C'est beau Moutima na yo moussantou Eh Yahweh Tandalo boko Soki yo te nzambe Bosusu azate Eh Yahweh Tandalo boko O soki yo te Yahweh Bosusu azate Sembola loboko na yo mosantu totika mabe na mokilio ya se o solo yawe tanda loboko o soki yo te yawe mosusu azate Kola la kola mukaiza petit dité, tozali bongo na petit déjeuner avec Salomon Proverbe 30-30, le messager de la bonne nouvelle, le pasteur de la moisson mondiale, World Harvest Christian Center. Donc, mozali bongo en direct qu'il y a Sentinel TV, puis en direct qu'il y a Softkins TV, en direct qu'il y a Canada. Biso tozo émettre na Manchester, na England, Nzambe, Aleka, Nako, Batelabino. Merci na ba encouragement, merci na moni ba maman ko tindela nga ba crédit ebélé pour ba moni ke nazo benga pour nazo ba information. Merci mingi na bino nyonso oyo botindi crédit. Na moni maman mususu ba tindela nga crédit à 40 livres. Ah, nzamba zo lokum. Soki ba na nyonso tu ba travara bo za maman parce que ba sango a Congo photo benga. Faut crédit elle. Pour toujours travailler, peut toujours benga. Ce qui vous a allégé, vous avez tâché, vous avez bien. Nous avons un pambola, nous avons un moko oyo, après ça, dim nae, après ça, fond nae, après ça, badon nae, nous avons un carton pour la ONG, oyo, les bons samaritains de Kinshasa, nous avons soutenu, nous awa na ko pesa ba vocha, c'est-à-dire ba crédit nae, pour tout bien. Alors, normalement, les lots fallait dans le na dossier oyo, Kindoki, To ndenge nini pasteur Sonny Kafuta a komisi a longoli église armée de l'Éternel a komisi yango armée de ténèbres. Alors ba biloko nyonso tuna esanganite na kobanda ko expliquer bino ce qui se passe na armée de l'Éternel ndenge nini likopa ya bato ba sangani po ba bebisa génération mobimba église mobimba armée de l'Éternel ta muto abongate pasteur yemoko azana groupe ba guru moko ba vanda wana Abimarana basi na bango, azo botana basi wana, ata mutumora olubate. Za moko loko la zakuna babenye pasteur e jen. Zoba ya pasteur na namunate, bazo botana na mwasi na ye, na bana, akansi bana wana zay. Pasteur e jen fwa zwa kouraj, azwa bana oyo, soni kafuta boti na mwasi na lisi, ake nozo msele bana. E eglise arme de tene fubo vanda, po ete bolo ba makamu. Ne nini, general soni, pasteur soni, azo bota, Na bana oyo ye a kamba l'église. Bana Eliezer e koma pépinière na ye a robimana oyo soto a lingi. Pe a bzo bomi sabato. Alors dossier wana na oyana on lobi na ba image na ba mnyo soto. Lelo ya la yi kaka kope sa loko la flash moko a koyu sabino. Ndene ni moutou a koyu kolongo la église armée de l'éternel e koma armée de ténèbres. Ténèbres na ténèbres. Bato bazaku na ba bongati. Ba pasteur loko la ba flamme. Joseph aimait flamme. Pasteur Mourazaki na venir. Azo ngenga, azo mata. Na yoka aso ata samonete. Flamme, place nous surtout zali benana. To kola no sika moko. To lale sika moko. To partagea ba vision. Oya soutenenga na masina. Na yoko soutenir yo na mbinza un peu partout. Na radio, na intercession miracle. Akenda wapi. Kuna soko zana talent. Eke yo na pasteur. Asimisi yo kisite. A l'église na formation te a initio te ba nyatio. Wapi ba Jean ba pasteur Anguya lokola ba docteur Moïse. Kuna il faut za la ndoki lokola musango po batike lo intercession, faut za la moyibi lokola ba loni po batike lo o kamba église do ba ndoki na batabisa la mabe. E masolo nyo surtout Vincent Kanko azali directeur cabinet général Sony, mutabeti la makamo nyo surtout Saint-Esprit ayo confirmer nga Pe boyi makambo na olo bagenazo kosate
avant na bimanango na poisa boye na zwi temps osolana passé soni na zwi temps osolana moko ya ba apôtre ba benga ya apôtre Ben Shaddai un apôtre pharisien corrompu un tintin un aventurier oya ya kaka na armée de terre ko zo mongo me a makambo tu ayebi ndenge bato bazo kufa kuna ayebi azolo bate loko moko te un corrompu baza sima ba grade sima ba ni ndenge général Sonia zo botana mwasi ya pasteur Eugène ya ayebi makanga muno évangile ezali sang malamu ezali ko binisa poisa o bato bazo bomba sang malamu ezali click ya ba miyibite ya bandokite alors wane zaika a flash bo landango lok na obet la bino chaque mois na ba obet la bino ba ventir ya sali poso na lobi yango en cascade bo comprendre na obete chaque mois na oyela bino li solo moko oyo ya pasteur Sony oyo azali ce n'est pas mon père mais azali guide spirituel nanga parce que bible lobi bo benga mutu te papa mutu aboti biso dans les seigneurs za Jésus-Christ yé moko mais il pasteur na yo oyo a baptisé yo oyo a pesi yo révélation aza mokambi na yo aza guide na yo ce n'est pas ton père oza na ba père mi ba le père biologique oyo aboti yo na père na yo céleste oyo aboti yo bible lobi n'appelait personne père si ce n'est que celui qui est dans le ciel mais ba misusu baza ba guide na ba maître na reconnaître ayambanga malam ateyanga abalisanga yi na vanda même pas na ye na ndaku na ye a lansanga na TV mais bible zo ba soki ba bazo tambola mabetanga Ephésiens 5 ba na 1 na 11 elobi dénoncer misala mabe bima na kati na bango et puis biso na armée de l'Éternel ba o ba sale corps de ministère ba benga ngo opposition constructive donc là nazo sale opposition naza ennemi na été ayebi ba mbongo combien na tindela ye ayebi combien na lingaka ye mais nazo sale ngo pona sauver ye na sauvé na ba bana basi nyonso tout au bazan église o azo bima na bango po aboma bango ya on ba benga opposition constructive ce qui opposition nazo sala eza négatif yé en qualité ya guide spirituel na ngafo kanana mabondeli akabanga na satan ako sala ngote po na conscience na yebike makam na olo ba eza solo abunga nzela non seulement za kolabo mais asimbi biloko mabe oyo ebebisi bato nyonso basambela na église wana. Alors lelo oyo na olobela beaucoup plus ba message moko oyo ba bazo zwa na ba phone na bango na WhatsApp na Messenger to na Viber bino bena na français Viber donc esene na bino bokeba parce que Nzambe azali Nzambe malama Nzambe azali oyo abatela katombolaka Nzambe azana ba principe na ya tambola omoni Satan lera yaka Satan po aya ko séduire Eve a kosa ki kaka tuna ki a ko cheka trouble a tuni c'est Dieu a tu dit Satan po na ko séduire bana na Nzambe aya a o tia moi doute mo ko muke sorry na za la message mon awa zana na tala oyo etini na sala émission oyo o mona muto akomeli yo oh partager message on a 4-5 personnes na yebi ke nzamba lingi yo nzamba kosala boye nzamba kosala boye zela ba message ja ba message ya mwa boye bomona bomoni yango oh partager message on a 15 personnes na 20 personnes pour recevoir miracle nzamba kosala non nzamba travaille bomote ba komi bo sali il y a 2 minutes Dieu a vu que tu étais bloqué par quelque chose, Dieu a dit c'est fini, une bénédiction vient à toi, si tu crois en Dieu, envoie ce message, ne l'ignore pas, Dieu est en train de débloquer deux grandes situations dans ta vie, si tu crois en Dieu, laisse tout et fais le passé, demain sera le plus beau jour de ta vie, ne casse pas, envoie-la à 14 amis, Nzambe à travers na ba texte message te Nzambe à travers aboete soki o tubeli masumu te soko se repentir te soko délécher ba péché te ata o tindi ba message aboye na ba portable à 2000 personnes Nzambe o lisa masumu te Satan le razo en église akoyana zolo mulaite mukila mulaite
mande fouté mikilate dinité ma sekete Satan azo attaquer l'église na fausse doctrine 1 Timothée 4 alobi na yebi ke diable a royan l'église a kosé déguisé et a komé mabat na fausse doctrine Nathan ango 1 Timothée 4 et zo banini 1 Timothée 4 et zo ba mais l'esprit dit expressement que dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs, à des doctrines des démons, par l'hypocrisie de faux docteurs portant la marque de la flétrixie dans leur propre conscience, prescrivant de ne pas manger ou de ne pas se marier ou de s'abstenir de la nourriture que Dieu a créée. Batouana Bazoya, Bazoya na fausse doctrine. Pour ma paix, vous savez, nous. Au message, yo, tina on a 15 personnes. Nzambe po sala na katina yo. Nzambe po bénir yo. Ezalite au joie message. Au tina na 15, 50 personnes. Mais ezali, au tambola, na limemia. Au respecter parole. Au respecter parole. Au respecter les 10 commandements. Au tika masumu. Nzambe lobi, même masumu ne comme rouge, comme la cramoisie. Et comme rouge, comme ngola. Ce qui au sengi pardon ngana ko yana osala bible le bitenge so masumu na yo e komi mbele otindi quelques messages nenza babikisio nde masumu elongwe nde miracle ye nde benediction ye alors matea oyo nyoso ba text message oyo nyoso so ko sala molimo anzabete obungi yango molimo tu so azu yango azo continue ko langwa azo continue ne kindumba azo continue ko pumbwa na butu azo continue mite ya mabe azo tinda ba message alobi nzamba osala Nzamba sala na bomote. Ba témoignage oyo, ba message oyo, ba texte oyo, ezali monde de ténèbres, mutu azoya kupengusa bato na nzamba, bana na nzamba. Mwana na nzamba solo foyeba, Bible ezali reju sur l'amour de Dieu et l'amour du prochain. C'est l'amour. Mutu ayebi bolingote, mutu azana bolingote, ayebi nzamba te. Bible lobi, atozo ba minoko nyoso tu ya mokili. Atozo samba do matali kolo. Soko zana bolingo a prochain te. Mkatu yebi lote. Ya omoni tango nga na mataka na kreno. N'explika yibino ro la sentinelle. Nzamba tindi biso. Loba bo po bat baza la sauve. Loba bo po makambo esila. Loba bo po peple langa esila. Loba bo po peple langa ba oke na li fem. Soki yo lobito zi problem na nzamba. Tala net makambo zole kan arme de l'Eternel. No mama kambo nga na osa la ezali apotre Ben Shaddai mouta ko salango. Yem to aliaka dim en général, yem to asombe la bakatu, mais azana courage ya ko reprendre mutazo sou mugate. Pasteur mo azana Afrique du Sud a bengiye, a yu savio, nga ko tsa fe in ane 6 mois na kenda sou kunate, maka moussoni azo sa la bouzo bane, et se le bisina. Un papa irresponsable. Ou li misanga, nazo yemba. Alors, révérend Paul Awayo. Ya. Amoke reverend wa bayo Amora I thank you now on Wednesday yeah we are about to come for induction with time to come at 12 o'clock this Wednesday in two days yeah the day after tomorrow all right 12 o'clock yeah 12 o'clock I will be there sir okay thank you God bless you Have a nice day. Thank you. Bye bye. Boli bisanga wana zali révérend ngai ou azali professeur na biso pona osala école on mission. Donc nazo yé ko la théologie té mais nazo yé ko la ndenge nini missionnaire ko tambola parce que to longwe na l'église ya ba salle to komi na ba missionnaire ndenge ba missionnaire ba longwa ka Afrique ba longwa ka poto ba kené na Afrique ndé biso to komo sala. Na kati ya mission bo mona siko to changer même la moisson mondiale ndengezo ke lebso o s'installer na masina na zosela na bana na sotu ya armée de l'Éternel masina o nga na établissaka na za sous na armée de l'Éternel te bino na sotu bo rejoindre nga pour le moment réunion e ko salama na Kulumba e pa na biso bo ko zo adresse sika nini à l'église à Sikikubana parce que to groupe na mission na kati ya mission to ya na ba don to ko ya na ba kisi Tu vois na ba kopo, tu vois na bilamba, pour na redistribuer na batu.
ba missionnaire le ba yaki na mboka na biso pour ba attirer ba mama na biso ba ila ba ngo ba convertir ba ila ba bilamba église oyo ezo soa soin ya ba limité. Même Jésus a passé 3 ans allant de ville en ville alors ça miracle la mapa azako bik sabatu azako pe sabatu ba solution. C'est ça la mission. Si on a ça la cour na ngo pona kobimisa l'église oyo zo senga mabonza mabonza me ba limi bazo zwelo komote. Voilà, voilà vision ya la moisson mondiale. Il y a un révérend Bengi Po na cour na Soufé Banda mercredi tous en induction donc on va bien la rencontre na université pour na ba instruire yo ndenge ni osala année OS parce que na opti na deuxième année et tikali une année pour na zoa bachelier bachelier en missiologie donc na osala bachelier en missiologie ça le voilà au bobima licencié en théologie missionnaire. Ndenge nini ko établir ba mission ya Nzambe na kati ya ba mboka ndenge na tambo na France, Belgique, Hollande, Allemagne et partout. Alors to lobaye que Satan azoya pour na ko détruire connaissance abatu na fausse doctrine. Ngane na zaboye na koko ndi matere na vani mutafisinga zo message yo pendant on a 15 personnes lobi miracle koya na ko sala ngote et puis batu nyo subatine langa ba message yo. Na komi la kabango na binzambe a travers a bomote. Yango moni peut-être lelo nani ko expliquer batunyo surtout oyo bazo soka ba message a boye. Sali, il y a 2 minutes, Dieu a vu que tu étais bloqué par quelque chose. Dieu a dit c'est fini, une bénédiction vient à toi si tu crois en Dieu, envoie ce message, ne l'ignore pas, Dieu est en train de débloquer des grandes situations dans ta vie. Ça ce sont de la ça c'est de la foutaise. Nzambe a travers a boye. Bazo tina ngwe belo mona yo pe ou ba ngwe tina 15 personnes 20 personnes non Bible lobby crois au Seigneur Jésus-Christ sera sauvé toi et ta famille. Dénonce le mal, abandonne le péché, répands-toi. Repentance nzamba zo senga solo kusuta zo senga solo repentance. Même les ngana zo ya na petit déjeuner ko loba mabe abatwa na nous surtout ezo senga repentance to komi ko chité. Toujours le bon de là, pour que Nzambe a touché mité ma bateau ba bunginzela, mité ma bateau ba bazak bon on a katia fausse doctrine ba se repentir ba ya et pas Nzambe. Yo Nzambo yo, mokeli na likolo. Yo Nzambo yo, kito sale langa. Ozali sayaki lola pelikolo. Yo Nzambo yo kito salelanga. Nzambe na nkembo, Nzambe na nguya. Obatela, osanzola. Nzambe na nkembo, Nzambe na nguya. O sanzola obatela kolona tongo na lelo to iko ponde la pote lola efumwama pona ba oyo nyonso ba bunginzela ba oyo nyonso to bazola na doctrine na ba pharisien doctrine na ba demon loboko no mobali ki noko touche ba ngo sika bazali fongola ba ngo misu. Tu envoya ta parole et ta parole arriva pour guérir et délivrer tikete ni lobana yo. Tikete ba enseignement oyo na bande ko mususa travers le monde o bazo sala e kende ko délivrer bana na yo e kende ko délivrer ba oyo yo ba oyo nyo so touté kaka ba oyo ko fela ki pona kwa pona moni na Jean 17 l'air yo zo pe sa contrandier par Nzambe o lobi ete o bungisi mo kote sauf mo na likinda na yebi ete bana nyo so tout baza bana na yo te me yo za mokeli abatu nyo so ba tomboki ba rebel ba sataniste ba fausse doctrine ba to bazo bi mana ba sa ba na mi bali o basi ba monela ba honnête ba pasteur jeune ba zali bongo ba to ba okota lolate kasi yo loboko na yo kita o fongo la peuple no misu kutana na bango sala ya mineni na be 10 lokola armée de l'éternel o ekomi armée de ténèbres pasteur sonia zo bi mana ba sa ba ko bi mana mo sa pasteur jeune. Parce que je n'ai pas dit que bana wana za bana nete solim ta bot avant d'ani akanga munoko ba ben shadai ba pasteur tout baza pembeni wana ba yebi on balobayelo kote ba comme ça au secret d'état koloke ne au buka makamboyo
bimisa makambo kwasa solo bango ezali abomination makambo azosa na l'église église de kota mola bango te banda ko délivrer bango banda ko fongola bango miso babi manakati ya bondoki babi manakati ya bosoloka babi manakati ya ténèbres po yo nzambe oza nzambe ya solution oza nzambe ya lumière kolo tozongi na obondela bino bolobi ete liloba no elobi ete mokristo azali mwinda tala bakristien bele bakomi molili bakomi na darkness bazali bato ya molili bali bato na soloka tikete mpole na yo soleil levant la moisson loboko na mobali oyo ezosala la moisson ekita na kati esika baoyo bazosambela baza na molili yawe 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 kitisa nguya na yo nzambe na ngai ona bomoi na biso e kitisa nguya na yo nzambe na ngai O armée de les ténèbres, qui te sanguya na yon zambé na ngai. O na batonyo so bazakuna e, qui te sanguya na yon zambé na ngai. O na ba pasteur amabe, zambé. Yahweh. Kolo to bele lio, to bonde lio, to fuka me lio. Kiti sangu ya na yo, esika peple no bazo galiloba na yo. Kiti sangu ya na yo, na beglize nyon so bat babu nginzela. Kiti sangu ya na yo, na bato nyon so bat kenda geglize. Me bazo kwa na ba text message abou. Toko ko teleme la puissance oyo ya egarema. Oye koti, batindi kera bat ba text. Po batinda repa bat bakansi ke yo zo sala na kati. Kolo bimisa bisala na poasa. Fongo la peple no miso. Toto nyo ya, toko misio, tonne tonne. Nzambe moko te aza lokola yo. Nzambe moko te apambolaka lokola yo. Komo no Adonai. El Shaddai za yo. Narcisse de Sarin za yo. Le roi des rois. Le seigneur des seigneurs. La mani kashe. Kumisama na yo. Tongwa lelo ba o ba kopima. Batela bokepe bozongi na bango. Batela bana na bango. Batela misala na bango. Tike te ba flèche nyo sotwa enflamante ya monde de ténèbres touche ta moko te. Yoza nzambe oyo ozaka sima liloba na yo, kumisama na yo, sanzolama na yo, totiki mosala ya siko tozobanda na masina ya la moisson mondiale kati na maboko na yo, tinda ba oyo ya yo, tinda basali na yo, tinda bana na yo, bao bakotika na kati na vision, to netoli yo, to sanzoli yo, oza nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosumi na okamu. Loboko no mobali na ba mama, ba papa, ba oyo ba bengi pona kotinda ba karton na bana oyo baza kuna ya ONG na Kinshasa kolo tala ba pele ndenge tozozo ba pasteur ya Kinshasa bazo konte sur biso biso tozo konte sur yo tindika bato ebele baza na kati na vision oyo na koya ko soutenir biso na ba carton na bango na ba present na bango po to assister bana na yo na niveau ya Congo tindela nga ba travailleur ba disciple oyo baza docile oyo ba kota na kati na vision ba komisa ba koliwana ya bangote me ba komisa mona destination ya ba bole koma na ba bola ya ba orphelin koma pa ba orphelin ya ba veuve na ba veuve e koma pa na bango ya ba soldat oyo ba bunda po na ekolo e koma pe pa na bango to bondele yongo po zanza me malamu komisa mana yo netela mana yo merci nkolo journée malamu o zanza me malamu ezalaki bongo émission na bino na petit déjeuner ya chaque tongo avec le messager de la bonne nouvelle, Didier Salomon, Proverbe 30-30. Mon wumbu encore. Merci.